bongisa le poso na yo ozo traitement ozonga chic le quoi maman chatite la longo yaka na centre na Sycomore ndeko moni pena po bébé tampo betio makasi ozo ko kasuko malibanda te na moyi yaka fo de to so bombelongi le contraire ozo bebsa su po makasi tonika omoni ndute katio okoka kolata jipute ya mukuse yaka okoka kolata sendete parce que ndute bebiso nzoto yaka okobongisa le posono kitoko makasi ozana pona kobongisa tai na yo ekoma kitoko tanto sela pe babiloko ebelo mela ebebiso nzoto obiki okobonga bisute yaka na ebute yaka na ebisayo espoir pa yesu masezali yaka na kati ya centre la Sycomore okozwa traitement okobika elongo na yesu masia toza wana pona bandeko ozobela hémorroïde ezotumisa makasi bandeko oza na odeur ya monoko odeur ya nzoto koyoka soni te yaka pa mama chatite la longo naza wana pona solution na bino oza na ndeko nazobela oke kobanga te to wana kisi soki azwi yango kaka na ntongo après 5 heures de temps azwi kimia pese bebisi yo nzoto to ozobela mpese oza na bainfection yaka ozwa traitement na biso keba na distraction nazoka insister keba na distraction ba distraire yo te moto oza na ba problème ato lati na yo zotambola na bato baomona kitoko na yo mona kati ozolela oyebi kozokuta na ba difficulté ya makasi na mosala na kati ya foyer na yo obalaka te obotaka te babenga kote ba problème elataka kaka yo sinza kosokoleza wana o mama chatite la walonga sokola bata sokola batu te mvuno naza wana kaka soko yela peso ba produit na yo na orienté à travers ba prière na ba nzete oki osale yango omona kime kokota atinga na yo yakamo vina Pourquoi on nzela moko me kopanza na nzela sambo ah Jésus ah mon Dieu les camarades bouchés mais jamais ah merci Seigneur parce que l'on ici ah ça me c'est les bottes à la raille. Ah, mon Dieu. Bonjour. Papa Peter. Bonjour. Maman Cynthia. Oui, papa. Prophète complet. Nous avons passé papa Langai. Papa n'a pas papa Langai. Peut-être que Babylone est mon papa, mais on a gardé sa zéno et ça. Vite. Tiens. Oui. Ma femme pareil. Babylone était là. Et ça t'achève. Amen, papa. Hey. C'est comment c'est papa? Quand tu as ici, le papa soit qui m'y a quoi? Oui, c'est bon. Quand tu as ici, le papa soit qui m'y a pardon. Amen. C'est qui va pareil na bango nous sala bien. Amen. Bon papa. Hôpital où on a vu ça bon pas sans dans lui va chanter ma pareil. Amen. Papa. C'est pas ça qui vous avez ça. Tu peux qu'il eh. Malim des fois pas sans. Contrôle les alliés, contrôle. Amen. Mon nzamba perdate. Amen. Kopisa bonjour ti ali. Lelo reconnaître ngandi na zana mokilo yo lukanga.
Ali mukili ya mukie ali wa mabe lelo yo moni ndio ya olukanga ali nga sala nyoso pona yoke poto ali na sala ko ku na ndeki ba mibale bele ba ko tate menga bo amwasi na sala ngo nga fieni mani na sala te pona yo na on néglige nga yoke poto ali mibale bo ka mabe ali na ntimete mutro ko yo ko sanga bo na ntimete mutita so lelo yo olukanga na bandila lisusu so muninga na yebo seki na reconnaître mabunga asali événement yo moi sinanga malgré toi les abali passé de l'équipe événement pardon là osenga na ba pardon moti ya mafuto pa kola na ai ofuka mana tikwa na na nzambe timko mopete na koma Maria oyo ka aza mobali na yo ofuka mana ko zo makapasoni tout ko to na place moto me kosolo no balaba mako minga fuka mi ya na ngai vraiment je reconnaître ma beonga na sala ki taka ekotiti banganga nzambe bakoti babité na luto singo boyi soza chéri nanga ba collègue nanga tout bakoti ozaka mwasi na biso oya collège bienvenue na masina ebising ali luka mwasi na osenga ebolimbisi tele passé bokwela mbula na ya ali pardon ya kotela batute kotela madina ya saltaza mutu so kaza akendaki musika bosolaki malinga zo kotemetele la zongi ya nyafuka na moi makasi bafuka na se pardon nyonso asalaki toza fusi fana yo baba kimoto kofusi na kwanda so kusali basi na Malheureusement, je dois me laisser. Ce n'est pas ça que je dois Papita zate tozaka na ndako shambo salo papa na bobele wapi na mama ngande kona mwasi na zanga fasi kotambola moyi moyi oza kuna luka lopiko nanga la mama nakati libomo na ngeza mopepe vraiment ça tu penses à nini yaya usikie mama usikie na belangela kwa na mama yi wapi manze tena kwa permettre na kota papa kekota nakota kendo kota Nzambe ngotelenti c'est azate chaque zaka mousse na valise fenêtre bezate adusoni na sima to nini biso moto mona ni biso nga zo kota Nzambe shimbo nene c'est ta indiko c'est tout monde na koti tout monde na koti pas ça to na tie biso nini Jésus Nzambe ngotenga nini? Nzambe ngotenga nini? Ai santo Alimu. Nga mona moni pa isanga kuti azomela ba whisky. So foti na ndako tombiki azozonga. Totel ministre pela azonga te. La mama koti. Na kasi la mama sa baventure. Nga mona ke kota na chambre. Pa isanga zate. Nzambe ngotenga nini? Si je comprends bien, donc il est un démon, ce type-là. Mon Dieu, tout le monde je manque le place à bimé les monanités. Papa! Ça fait fenêtre. Senga na bota mo pepe. Bota mo pepe te mo se mo. E ko pesa to ke wapi? To moni pesa to misulanga. Pesa to ka ba whisky. Mo sala Nzambe. Whisky de utaba le tele ko tele za ke porta prier pour la rana kimia. Pesa to ni mo na katanda. Isaki na nga mutu pa. Na ko se la chamba na balu ki na pasa za ke. Ila Nzambe to za. Ti boye ko tala nga na hôpital. Ti naza souffrant de naza boye. Bino de mutu boye ko finanga. Livré. Mamuni ulo bana ko. Bale. Nani ya kufina yo kuna ngana ke kufina yo. Na ndengi nini? Na kuswa nini yo zali mwana ngana buti. Kwani nimelimwa sakana ngai boma. Po mama akufa. Papa akufa ngai. Naza mutu akulandela makambo yute. Wana makambo koko. Makambo bakoko. Likambo inalubi te na lubi likambo foto kuma musika. En fait on a l'homme kolandi. Oyo kanga pardon. Yango na yeli ya kobeta sete.
beaucoup de prière et beaucoup de mananzambe. Ngamuso moni na komi ko s'associer na basa nzambe parce que na mumu na bitumbu e komi makasi. Batundo ko betela seteza papa na kaba po bazam faible na makaba. Na soki mutu no lobela mingi eza yo nasi. Ngana za na faible na libien. Nasi ozale ko zananga. Oyebi comment ya na gatambolaka. Mais on s'est laissé faire. Na Nancy balati longino Nancy. Bien fait. Na liboy. Maman on est sérieux. Ngana liboy. Je suis singa toto kota mama bonde. Ils allaient di kambo ya kota. Tena ils allaient di kambo kota priorité. Moi di kambo yo. L'état fa kata di kambo. Oui. Ozoka bien ngana beza musunité. Yo ngo bunda na musuni mais ya bundisho na moni. Place ni azokota. Na liboy. Bible nzambi yemo kwa sa kuluba boy. Ya kaisala tu pesa na kaisala. Ya nzambi pe tu pesa na nzambi. Faut kuma musika papa. Ngaba ka nguswe long. Nati de lung nangana na baka ngulata nandengi. S'il vous plaît. Faut kangama. Yo kanga pardon papa. Na comprendre. Papa mabitumba oyo eza nzoto te. Suko moninga mona s'associer na basala ensemble. Maître avocat Trésor et Samuel Moya. Baza basali nzambe ba eko s'associer nanga pour que to bunda bitumbo ensemble. S'il vous plaît papa. Comme on a ce qu'on met en bambou est risqué comme un sous très grave. Les hommes à camou et spirituel. Na biboy. Monia ndenge yo zokeni ndinga bo santo. Ndenge yo lubai ko tu bana posa mutu ne kota mabele ko tabe mabele. Mambo papa lobi ngana soutenir yango. Ma yango wana. Ndenge ça on a photo qui est pendant dans l'état. L'état tata. Donc tu vas pas samba penza. Preuve zawa. Soki yo mozo ko kota makambo te. Vana na yo za musala nzambe. Tika ba papa bango mo bakangisa ye. Samba bakota pe biso no pe. Fanda lobi bien. Na lobi boye, na lobi ni vrai. Mama lobi. Na sio ko kota makambo na te di vrai. Lungo makambo na zo studio yote. Oui. Ngana koti makambo. L'état na zo kota makambo. Na lobi bongo. Musala nzambe wana. Chose étonnante. La maman biso nyos te dire dans le Lubumbashi. Et puis chose grave, Moutazula Ndako wana. Pas santo. Cynthia, tu suis ma colo, tu es tinanda kwa la mama, ayebite que biso te dit adresse wana. Pas santo va faire la mama. Pas santo liboso a mesane ba whisky belia. Kuitia ko sakanate. Nalobaki yango papa bon toujours quand on a choncho on dit qu'on baki zemi wana y a pas isanto. Oui, c'est ma pas isanto. Eh, on va aller naïe ba fani ndako mo bana ndako chambre salon. Pas isanto. Oh. Ah! Yango tango nyosho. Mosanto mataka likolo. Nzamba yoke na ngayi. Likolo kwa mataki. Wo sentaka bani yo bato. Vraiment. Papa. Ngana muna na mama na kishasa wa. Le moment où il papa na wuti Lubumbashi. Njoka nde Monsanto akufa na mama. Papa Monsanto na nyongeli yo. Monsanto na nyongeli yo. Nyongeli yo. Papa, moi na mlaza mutema be na niveau suka. Ngani de kola moi bobi pass na za na moke na kata bungangeza mupe. Utena pa isantu boy, whisky pa isantu. Akwiti na yelo bela ngani. Você pode usar para santo après pour na bica. La mama bombi pa isantu. Est-ce que vous pouvez imaginer la mama bombi pa isantu? Não sou tão só depois de montar que a tomar whisky. E a mama bombi pa isantu. E não que ele quer que dani. Como ni hoje, tá ainda com ele, você tem a mama ngana aqui. Ah, pois é, desde me dá com a chance. O que anda com a mama de reprise? C'est qui veut pour me faire la maman. Na moça libala pita linte on a za somi. Arrête. Sois saint à yebissioté. Combien de fois on a yebissio que boss de nous ngwa zo mona la mama kisasa. Oboya ngote. Papa. Mon résultat moi na kotsa avec papa. Na kusenga bolimbi chose la munene mutema munene yeki papa. Papa ni mon émotion. Mutema munene ngopesa ngana otinda ngana za nango. Leki nanga zemi, leki ya kibwisa zemi. Donc biso mi balé, pas ça bon frère ya nani entre biso mi balé. Pas ça arrête de me répondre bandit. Non. Quel va prophète monsieur la personne na mukito so vivre comment papa. Il y a pas de vrai mon frère Péta. Écoute, oh zemi, la maman zemi. Je ne sais pas moi ton vivre comment na benga pas ça ton Nakufa. Onena comme esprit. Na nzoto na sambo. Na bwiko sambo. Na ndeli sambo. Nous l'avons d'une élève, ça va. Bon créer stratégie pour soba.
bosongisa ngolo ke soigner makambo za na kuna oya komi papa na livre oya komi ndeko a livre oya komi ni osina kende tika tu sana makambo na biso na ko sambwa na ko kanganga pa pasientia ina kimi bango ya kima yo kangana bisalo koko na kimi bango ya kima na ile te bino makubakene ko sala seke bolongi bolongi la note ka livre wana longi bino seke nzambe ya livre wana aleki ya biso on s'en continue oui ça oui on dit que tu comme Minango Omoni et ça qui te na comprendre que Dieu et ça pas livrer ils sont bon ça bozo kosangai yango bien créer ba stratégie na temple na bino na koya dissuté boko yoka sango yoko yoteme biso na kola kisayo biso ni to simba yo yonani on va livrer là pas ça on va livrer de l'autre côté yango ya mayelo baka usalo lendo pas ça la bakisi le lendo wana fwade qui sanga bolo ngai amona makela ni awana temple soki la mona côté wana la commande bala yo komona ngai dissuté pas ça Koko mani mtu kote hapa. Umoni yoka kalexio. Nasana kanya. Umele ko paisa to sele ko ni ko yensa ka. Tongale mbaka mwana yo komteti. Atuka paisa to so ko tengera paisa na kufa. Bongo bonsala poso na yo. Ozo traitement, ozonga chic loka mama chatite la walongo yaka na centre na sikomo. Ndeko moni pena po baby tampo betio makasi. Ozo koka soko ma banda te na moi yaka. Faut de tozo bombelongi. Le contraire ozo bebsa su po makasi toneka. Omoni ndute katio okoka kolata jipute ya mukuse yaka okoka kolata sendete parce que ndute bebisio nzoto yaka okobongsa le posono kitoko makasi. Ozana pona kobongsa tai na yo ekoma kitoko. Tanto sela pe babiloko ebelo mela ebebisa nzoto biki okobonga bisute yaka na ebite yaka na ebisayo espoir pa yesu masezali yaka na kati ya centre la sikomo okozwa traitement okobika elongo na yesu masia toza wana pona bandeko ozobela emorode ezotumisa makasi bandeko oza na odere ya monoko odere ya nzoto koyoka soni te yaka pa mama chatite la walongo naza wana pona solution na bino osala ndeko na azobela oke kobanga te towana kisi soki azwi yango kaka na ntongo après 5 heures de temps azwi kimia pese bebisi yo nzoto to ozobela mpese oza na bainfection yaka ozwa traitement na biso keba na distraction nazoka insiste keba na distraction badistraire yo te moto oza na baproblème atolati na yo ozotambola na bato baomona kitoko na yo mona kati ozolela oyebi ozokutana na badifficulté ya makasi na mosala na kati ya foyer na yo obalaka te obotaka te babengako te baproblème elataka kaka yo sinza kosokoleza wana o mama chatite la walongo asokolaka bato asokolaka bato te mvunu naza wana kaka soko ye na peso baproduit na yo na orienté à travers baprière na banzete oki osaleli yango omona kimia kokota formation la mama la dana benganinga la ndaku ngala papa na oto otelengana okanisi yo za yo moko papa isantu yo la mama leki na ngala nzembe pa isantu c'est mec qui l'a 100%. Mais c'est pas isantu la mama bato yebele c'est l'été c'est fatou mais c'est pas isantu la mama botenga tena chakula yuko bosali c'est ketchup ya pe besoin de laisser ma pas isantu on lui aussi consali la mama soki eza malamu yo moyebisaka eza malamu mpo ngai ezali banada kula ngai papa ya grève ezali damien alaki yaya na yo tala koto bebisi libala yaya na yo damien alaki yaya na yo po azonga kuna $20 na ye soki $20 eza te mosantu na yo papa nde nazamba nakomi na suka papa paisa ndu banda kotala chambre oyo papa paisa ndu alimwa akomi na suka yaya te komona la mama na suki kala mama tika kukusa na yebiso yepo isaka kota na chambre ni wasana ni edembwe tika kusala ba ironi yo kana so bosa ngado omumela kana ndako yo uzokosa kuso kile kwa mwanzo kuza papa na koso papa paisa tasenga makama malamu na vina ngai yaya paisa tasenga mbala ngai ona timena so sebi na yaya paisa tala shoba yo bana papa la ndeke mbala boni ko kubenga yo shebe ki ozo ubana mama mama
olekela ngai kokanga motema etela mama pardon nakisanga esika pa esanto azali olozongisa $20,000 ya Daniel mama pardon kokanga motema etela mama na yo lekaka yo ndimanga te po alinga leki na yaya eso netikeli nango mpe na ye omolakoletela mama ya papa esanto azala biso te ya na ngai tikulu osana soni te libondasi yo benga ngai oui japonais point olie nini po yo benga ngai nza kutuna nga soka na geni oui japonais azalaki na makambo wana yo bumili yenu ezalaki kopu na ngai madame yo ngo blamenga na samu isalo pa bana na yo yo ndupesaka kindoki yango oza mwana moke na leki na moto apesa kindoki na puissance nga aza mwana moke soki nazalaki soso nde yo bukaka mokwana nga ngambanga na yo mama izalaka te uzu mwana na nga utie ezimu nga na lubi te koku na nga moku na bumi ye ale uizwi na basentiment na yo ukukubuma japonais yo nde mwana yo nani yo nde leki bato nyonso na mokili oyo yebisanga te obengisinga bosenga nozani ubumi japonais bwana nini lukuna bisekwa izalaka yo sekusa ye sikoyo akozonga te sofunguli mbanga yo bozolanda ye ngana lata japonais meka nakubi kutamula mabelelo supi yo nabisa na mbala suka nobenganga na mama buso wana yo ok ngana bino toza solida lisolo te ngando ngana bino omekaka kobenga nga lisusu te na makambo utala nyama nga nayebaka yo tokutana na yo na se ya drapeau nga eza kuya tusali no relation alembisi yo mama oyakeni wana tema wana sekuza japonais usimendilukeni na yo po mutu aza kudola yo aza te mutu aza kulula yo pi aza te libondasi mutu aza kulula yo aza te yo boyima wa oboyina nembisa yo sekusa japonais ava kulungula makuluni yo sekusa japonais moni japonais na bomi yo na kobomo ndambo talo ukulungula nga pumu ukusekusa ye munoko na yo ukusekusa ye Mama tiko sa boye ko pardon mama na tiko sa boye Ibite soka zaki prophète nzambe nzambe beti nga fimbo na pete même grande sœur na nga moi ça kufi ya vina nga mobimba etambolaka na mame mose na nzambe limbisa ngai papa so yo limbisa te muta olimbisa nga zate papa so olimbisa te vina nga mobimba na komi pasatana pasteur na sengi olimbisa ngai na yebi nzambe oyo osalelaka senga pasi na motema aussi 4-6 mon peuple périt par manque de connaissances. Ils passent ils ont non seulement collé la nayo mais ça c'est mensonge tikali nango na nzoto. Ils commencent à passer na motima beaucoup de chrétiens beaucoup soifés à prophétie. Mutu nyonso comme nzambe lobelanga na boité. Bible lobi ba prophétie nyonso te za mabe. To boya te to ndima te mais tu examiner ngo bien. Okina lusisi là mangengenge badara. Que ce soit tendance, il y a plusieurs prophètes. Oh, bazo prophète, bon ça que diable peut lobaka. Na bande kozongi sabino de temps satan na lobana bino nyoka zo tambola. Na zo que c'est un message na zo ba nyoka zo tambola mais vous comprendre ngate. Satan pas lobaka. Alors il peut ma vie na yatangi pas kombo na détail nyoso ya yo, mais ce n'est pas Dieu, c'est le diable. Tout nous sommes pas ici en pratique na zemi c'est la sémence. Watiki na banzoto na bango esenga une forte délivrance. Tellement ma sœur Fatou, tellement. Au moment où je vous parle, nanda kwa papa Damien, ils ont la sémence au pas ici en lona na lupango wana.
yango na benda biso matoi matoi na yo eza ya kopesa n'importe qui te oza na père spirituel na yo atokutani na mutu moko alobi eloko que ce soit kende kosola na tata na molimo yango ni bapasi komo oza na tata molimo mutu mo libanda yebiso likambo obafue père spirituel na yo okoki kosinteresse na mutu wana voilà les conséquences pas isanto wana même mission na maître na ye Jean 10 10 la Bible nous dit les voleurs viennent que pour dérober, égorger et détruire. Mais moi, l'Éternel, je viens que pour les brebis et la vie. Et que la vie en abondance. C'est ça la mission de Jésus. Pasteur, c'est quoi on a vraiment essayé que l'angaï, pasteur. On a battu la langue, mais pasteur, on a usotanga kombo wana paisante. Azo ne glisse mon bimba vraiment. Azo tawa na battu ebele. Mais azo ça mon salaire ensemble, pasteur. Mais ma kama bien na kati vraiment. Si ko pona ya papa na tuni vraiment monte na singi maboko nanga. Na okay ya no na yo papa. Na batandenga wana. Ensemble. Azo kanisela bango nini vraiment. Ebesanga na yo ka pasteur. Moso ko kate na so yo kango kaka na matui mais merci ma sœur Bidenia. Nzamba dit qu'il est temps pour qu'elle se repentir. Si on va se repentir, était à préparer cercle. Personne n'a adresse ici qu'on y a fandi. Personne n'a pas na boyi ta comme abe ko kota wana ko bena maître vovo apakumu. Mon gozo iki malé. Ozo yoka le papa yoka na yebisa yoka na no mondo ko na soko meki ko loba na ko bwaka bombe aba biso loba kama kama bisi ya kosimba na nzoto yone moto zongisa mbango ya lopango na ngayo yo na pesa ka papa isantu wana soko yebisinga sikaza te papa soko poli ko pesa biso adresse papa isantu yeba ke lopango wana mdono futa yo moto ko futa ngo lopango ya kufutela bino lopango nini yo teki bango lopango mais il y a déjà beaucoup de gens qui ont dit que tu bango lopango Pablo Mangala, Mokonza M. na liberté. Omoni yande to telemi anande konanga ketchup. Mama na biso libonda sina minute na zolo bano misu na eza ko kufa mama omona te pa. Pardon ya boka mote pardon papa. La kisa biso esika ni pa isanto azali papa na boni mwanzambe na bondeli o papa na ngai pesa. Mama tiko ko le babongo. Pa mama na biso. Siko ni camarade na kate sa. Apesa biso adresse esika pa isanto azali. Ezali kama ba debate ya ko na te pa. Mama na biso omona te. Omoni kama eza papa na ndumba omoni mutu mobe moso mona bisika nini aya kota bimela ndeko atate papa kulutu te atata mwasi na simo yokaka mutu atala mwatati na ye atala te ya salima kinganda kutu ya toyebi ye kutu ya awa toyeba fami na ye ebongo paisa molipi papa omoni mutu aba bipa isantu bolola mwaso nazali na kata ndako ya kina kibwesi bino basi parce que boyibi yango te que vous êtes dominé la prophétie ye pa isantu aza chinois pardon papa aza chinois te aza prophète mais ba prophète mo na comprendre de lelo nia ko lona na kata ndako na ngaya bato nyuso omoni ba ndo yo sambela nana memela ngaye kibwisa mwaso nga bala wapi kibwisa papa kibwisa na sina bwaki ya ngwa prendre banque na bingana kibwisa on pas isantu na bengani kibwisa likolo na ye parce que mutu amemela nga pa isanto ezalaka kibwisa $20,000 na ngai oyo nazwi pa président Jacques Mangaka bola muzoba na nayebi yango te napesa pa isanto soit disant alobaki soki Isaac nana nalingi napesa Isaac kibwisa akanganga te na nzoto awa na kata ndako kibwisa wana napesa kaka Isaac nazwa mbongo nanga $20,000 napesa pa ya pa isanto lelo pa isanto yango boya oluka epa na ngai so otali bolola leki na ngai oyo awa nazemi ya pa isanto yango nazo explike bango nga na kata ndako na nga naolia tina te nayebi te na naoserve nga paisanto na table na nga kuna aolia lit aolia kitoko navandi awa kibwisa oservi kaka nini paisanto mpona nini soki alobi ne lobi bokobota oboti soki abi ne lobi esala ntango asenga Isaac okayenga na nzoto mais ye aja kovanda na komi nini eloko bato baja ndi naorépondre bacomprendre nanga mpe naoluka paisanto kuna pesa kinzela tosala nyonso biso tokusala
mwana kazi na yo azama kila makasi iloko ekusenga na yo sala kwa na biso pesa biso mwana ni yo pesa biso mwana jama ji ko wa wane kushemba tenga biso tuyoka na kibongo te kivavita to yo kanaki o pesa biso kia yo konde mkwalo famille yo nduza chef ya famille yango na pesa yo mkusala likama ngukama tabiso lukola bana bitinda ndenge ni yango na mdukuse pesa biso ndi mwana na yo kaka sikoyo pesa biso mwana na yo nikola dala biso tutigeli yo wane kushemba te ata mkie kushemba te na banana tukuyoka na te koko muzungu na bunchati kipamfita lingia pota biso te bunchati te wane kushemba te pona mwana na kai kushemba te kumeka kaka kusala ni no te kushemba te ata ndimi na kushemba te pesa na pesa kibino livo kuma poshe ke bulu mamano nyakaji jama ji ko wane kushemba te pona mwana na kai kushemba te papa wane papa, mais c'est pas mon quoi. Papa, non. Mélange. Ah, Jumpy. Vous allez que vous prenez nini? Ah, mélange, Jumpy nangayi. Ah, ma sumbu kwa zali wapi? Yeso. Ah, mamuku. Ah, Jumpy nangayi. Vous allez que vous prenez nini, Jumpy? Ah, mélange nangayi. Nangayi. Nele kushakulia ngapi bilamba? Yamai, Coco, problème? Faldo. Yamai. Tuzaka kana pousse maman. Pesa biso maman. Yamai, mais là, tu peux se déjà hein? Yo kangali. Utika kana shomoko. Pesa biso maman na yo. C'est que pesa biso maman na yo te. Yo ne mto kufa place na yo. Mais là c'est pour on dit non. Eh, Valen. Uzani loko kuloba te. Non, Yamai, na niveau ti. Otambula. Boye boyimbala mo bobibelinga. Nanda ko boyaka ba teple na yaka. Mais boyete. Na yebi suri ya pesa biso mama na yo. Soki ya mona te. Yo ne kufa. Pomme na ngami na. Yango déjà tolobi. Na pesa bi ya teple. Oh, biso tolobi ko tika la kama bongo. Pardon. Déjà tolobi. Les amis, na pesa les jeunes. toyebisa sikoyo nzambe towana posa alesa biso ekotelema mosali na ye nyonso akobimisa tozala babénéficiaire nango ebakisa bambuma malamu kati na biso komba yesu Amen. Merci Seigneur. Pendant que nous tenons ensemble, on souffle pour la maman. Maman est tellement. Maman Zamba lobi azokango soma ya miso. Oleli pendant ta molai maman. Donc sa jeune fille na yo kwa monene na masolo apoto jeune fille na bunga. Etile la mwana na masuti. Okufeli mobali kalate. Maman Zamba lobi azokango soma ya miso. Nazo mona likamba monene zoila yo. Zamba opanguso mai na miso. Na mona kolimo monene ba pesi yo. Mais moto apesi yango ake na ye. Mais ngokota na mona ndako bokoma wela ngona moto moboyi. Bozo wela ngona moto moboyi. Mais bisanga ke yo moto ozwango. Tanye machako. Na mona moi Simon maman telema. Maman telema. Maman, yo comme un ange, mais babé encore mingi événement. Événement si tu fais des aussi comme mobali a dépensé qui.
adéplaçaki mboka akendaka mikili ya poto mais yo contribuaki na mbongo mpo ye amona mikili ya poto et ma papa na distraction abosanaki yo nzambe ayebisenga nayebisa ye mwasi ya vi na ye eza nde yo ya solo papa merci donc yo ozokende mikili ya poto et papa ali na bademarche azosala bakena libota na ye na mikili ya yo mpe kozanga te bokenda ye ensemble oza katikati na lopango mpona kobimisa biloko nyonso bankona oyo bakona kati na lopango toza awa mpona kozwa possession nyonso ya lopango oyo nzambe atindi biso apamba te mama bofandi na kombo na yesu l'église apai sante soko vérité seke na vi na yo obika liso nzambe soko osali te ngana yo nzambe wana alingaka enemi te akosala. Merci Seigneur, merci Père de gloire, merci. Et 5 m'a fait au fond de mon canal en Zambie, dans Ligue 5, pour m'en avoir 1, tu n'as 22. À partir de la mission encore, à combo na Yesu. Amen. Amen. Papa! Ah! D'accord!